Oyo ezali message koana ne Congo pona réunion na biso ya mai. Réunion ya mois oyo ya mars ekozala le 30 mars. Toujours na numéro 49 na Brixton Station Road. Toujours epai tosalaka ba réunion na biso. Ba oyo nanu baya na réunion te. Toujours bokoki ko contacter biso na 07 40 40 22 3 27. Wana ezali numéro na biso ya association na biso kombo Ana ne Congo. Ba message sikoyo pona réunion nyonso tu na bana kosalaka yango na video olieke na tinda lisusu. Po na vie tozwa kozwa mayele tozali ko changer lokola nazaka na canal nanga ya Ana ne Congo soki nazana likambo na ko annoncer yango na canal nanga. Ba téléphone lokola ezali ya ngai il faut makambo susu na éviter yango pour que les gens puissent comprendre que ba téléphone ezalaka privé mais canal eza privé te. Ezali po batu ba mona ba message ekoma na mutu na mutu. Ezali lokola mbunda oyo ezobeta musika ezali po bato nyonso bayoka yango. Esengeli te bomona mbunda eza wapi mais boyoka makelele ya mbunda. Yango wana na tia yango boye moto nyonso uni na ngavo pange to bisike nima zola ngavo keza kuna lukuta kanu keza to vuanda to nasi engindu bagi mosi. Enope lena bani ki engindu zeno muna mambulu zeye mato bangama muna nzingilu muna ntindilu to mona bo to ndadiatili pasivo to salaziana ediambo nadi bua to kala to kubama kadiambo di lufoka kako lina kala diambo di kimbevu lina kala diambo di boloko lina kala bo lusadi sukwandi mienkanda mambu mamengi makalanga munza idina to bangele association lisongelebo ana tuka kuna Reino du Congo eto katutwa banga salo kobo twena bobela Reino du Congo kansi ana avoanda ena kivaniki edio de tu bobela abo lusadisu azaya ziana pe to siana baki mosi reunião é dia 30 de março. O nosso número 0740 40 22 13 327. A estação próxima é a estação do Brixton. Quando está na estação do Brixton, a sala é 3 minutos, ou 2 minutos a pé. Abraço a todo mundo. Obrigado. Tamo junto. Tchau, tchau.